Bonjour banana nzambe ezali ngai mama nango nayebi susu liboso na bino oyebisa bino oyo nzambe atindi ngai naloba nakobanda na priere apres nakotanga liloba ya nzambe ndenge ye moko atindaka nasala apres nakoloba oyo ye moko alobi naloba nasambe na kombo na Yesu Masiya nzambe na komisio natongi yo parce que ozali mokonzi natiki émission oyo na maboko na yo nzambe quand même bitumba eza na kati awa mais nakobanga bitumba moko te Yesu Masiya nabeleli présence na yo zala na ngelongo na bana na ngai wana nabandaki émission mpe kosilisa na ngai nabeleli présence ya baange bakita baprotege ngai na bana na ngai bazala na ngelongo nazobenga na oyo nyonso ya satan ya diable eza na mosika na kombo na Yesu Masiya nabeleli baange nzambe bakita bazala na ngelongo protège nous Père par ton sang de l'agneau sang l'immolé sang précieuse, parce que la Bible me dit l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui les craignent et il les arrache au danger. Nabelé ma ange puissant au Père, ma kita pour la protection na bana ngai, on la bandati, nazali longo moko bazali longo moko na biso na ngai, pe ko silisa na na kombo na Yesu Masiya, par le nom puissant de Jésus-Christ notre sauveur. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Alléluia. Quand même bitumba vraiment bitumba mais to banga ka bango te bazo combattre ngai pona na sala émission oyo te mais na ko sa ngo na kombo na Yesu Masiya bako kanga nga munoko na koka kotanga te na koka koloba te mais na yebi ke nzambe akosilisa na ngai elongo na ko banga mutu moko te na ko banga eloko te tant que na yebi ke nazala bo nzambe kati na ngai émission ekosalama na kombo na Yesu Masiya pour la bana nzambe bazala édifié oyo nzambe alobi na ngana loba pona bango pe bakoyoka ngo na kombo na Yesu Masiya bakoyeba ke eza nzambe mutu atindi ngai ata bazoko bundisa nga na sala émission te na kosala yango na kombo na Yesu Masiya na kosala yango na kombo na Yesu Masiya parce que la Bible me dit quand le juste est criant l'Éternel il attend na tango na sobela epai na nzambe akoyoka ngai bandeko nakotanga liloba ya nzambe tokobanga bango te na kombo na Yesu Masiya totangi na Apocalypse natangi na Apocalypse chapitre 7 verset 1 jusqu'à 3 na kombo na Yesu Masiya j'ai lu la parole du Seigneur. Après cela je vis 4 anges debout aux 4 coins de la terre, maîtrisant les 4 vents de la terre pour empêcher le vent de souffle sur la terre, sur la mer et sur tous les arbres. Puis j'ai vu un autre ange qui montait du côté où le soleil s'élève avec le sceau qui imprime la marque du Dieu vivant. D'une voix forte, il cria aux 4 anges qui avaient reçu le pouvoir de faire du mal à la terre et à la mer. Ne faites pas de mal à la terre, ni à la mer, ni aux arbres, avant que nous soyons marqués du sceau le front des serviteurs de notre Dieu. C'est la parole puissante de l'Éternel. Ndeko, awa Bible sili koloba na biso ete ezalaki na 4 anges bazalaki sur les 4 coins de la terre bazalaki kokanga vent essoufflé te na mokili babandaki kokanga vent essoufflé te na mokili na mer pe na ba arbre babandaki kokanga vent mais ndeko eloko na koyebisa yo ndeko molingami ezalaki na ange moko ya nzambe abandaki komata côté soleil ebimaka azalaki komata côté soleil ebimaka abandaki kotia baprinte bakache kobeta bakache azalaki koganga na mongongo makasi il cria aux 4 anges qui avaient reçu le pouvoir de faire du mal à la terre et à la mer.
agangaki na ba ange wana alobaki na ba agangelaki ba ange wana alobaki na bango alobaki na bango ne faites pas de mal à la terre ni à la mer ni aux arbres agangelaki bango ndeko eloko moko na koloba bana na nzambe yo kolanda ngai ndeko molingami soki ezali na moto akokanga vent na bomoi na yo na ndako na mosala na bana na yo azoko étouffer ba bénédiction na yo ndeko yebaki kozala na mokolo moko nzambe akotinda ange akoya kobengana bamilimo na nyonso ya mabe okozala ba vent ekosouffle na kati na ndako na yo ndenge moko na bato oyo ba ange oyo ya mabe oyo bakosala bana na nzambe mabe bakosala bana na nzambe mabe oyo eza na bato mosusu na mokili baya kaka na mokili mpona kobebisaka bavie ya bana na nzambe na yo moto kolandaka yo moto obongwani te mosala na yo kobebisaka bavie ya bana na nzambe na koloba na basali na nzambe oyo ya lokuta oyo bakobomaka bana na nzambe bakobwakelaka bana na nzambe maladi soki bokobongwana te année 2020 oyo nzambe akofrape bino année 2020 oyo nalobaki yango ndenge nzambe moko alobaki na nga ezali année moko ya jugement mpona bato ya mabe mais mpona na bana na nzambe ezali année ya bénédiction et ya protection ndeko yo kolanda nga mpa ozali luka molimo na nzambe bwaka masumu yaka epai na nzambe nzambe azali moninga malamu azali papa malamu akobikisa yo na nyonso ata na maladi ata ozomarche okomi na pasi olingo kufa soki ozali mwana na nzambe nzambe akotika yo te ndeko akotelemisa na libulu ya kufa okotelema akoba mwana na ngai telema ale marche ngai nakoyebisa bino ndeko bandeko nazalaki na hôpital nasali une semaine et demie kaka na ba maladi oyo ndenge obimba virus oyo nazalaki na kati hôpital nauti kobima lundi nayebisi ba infirmier nayebisi docteur nayebisi nga fona bima naza lelo kosala na kati na hôpital oyo te fona bima lelo hôpital fona bima na boyi kovanda na kati hôpital fona bima lokola ezalaki na mokano na nzambe bandeko na nga nabimaki hôpital nazalaki ya kobanga bavirus te namoni bato bavirus wana na miso na nga mais nzambe abatelaki nga tellement tellement na mutu na nga natiaki ke nakobima na kombo na Yesu Masiya nakoteki na maladi nakobima sans maladi na kombo na Yesu Masiya mpe nakozwa guérison bandeko na nga nautaki na pasi oyo boyoka vraiment ke nautaki na pasi nzambe azwa lokumu pasi oyo eutaki na mosali na nzambe alingaki koboma nga oyo bobengaka bomonaka mosali na nzambe ya solo Pasteur Jacques Dinabanza mosali na nzambe te bandeko na nga Pasteur Jacques Dinabanza alingi oboma nga nakotaki hôpital abwakeli nga maladi nakoti hôpital nayi nakufa bamessage ebimi ebele na bana na nzambe ebele ya bato basambeli nga napesa basujet na nga baprière epa bana na nzambe ebele na bainternet partout na Afrique partout na France na Belgique partout natinda bamessage baaudio bato basambela mpo na ngai oyo Pasteur Jacques Dinabanza azosala alingi oboma nga abaki akoboma nga na bana na nga akoboma bandeko na nga kosisa koboma bandeko na nga nde naza ndeko na nga na Kinshasa akufaki alobi na yake soki nabomi yo na famille na bakoyeba teke ngai Jacques Dinabanza na bomi yo soki nabomi bandeko na yo mpe bakoyeba te ke ngai nabomi bango ndeko eloko nakoyebisa bino bokangama na nzambe wana azali malamu bokangama na nzambe wana azali malamu tozosambela kaka bo bazosambela nga na hôpital na bato babi na nga mama landu ezwa telefone na yo tika kaka bongo biso tozosambela yo bandeko bamessage ebimi ebele na ndenge nasalisa examen na ndenge nasala examen moko examen wana message ebimi keso nasali yango na okufa wana nini moto azosala bongo nani ezalaki Pasteur Jacques Dinabanza yango nga nasala ye eloko nini tata oyo oya na ndako na nga na yamba yo comme mosali na nzambe olingi obima na ngai
na boyi e comme ko menacer nga obomanga na bana nanga oboma libota nanga famille nanga mais oyo yozo sala nzamba ayebisi nga na yebisa yo Jacques Dinabanza nzambe atie yo na liste ya bato oyo ako frapper message na yo ya mwana chapitre on atani eza Apocalypse chapitre 7 verset 1 jusqu'à 3 balobeli sur les 4 anges qui ont tellement sur les 4 coins de la terre babanda qui ko kanga vent et souffleté na mer na terre na ba arbre ndeko oyo nyonso elobami mpona yo oyo nyonso natangi elobami mpona pasteur Jacques Dinabanza soki okobongwana te oyo nyonso elobami mpona yo soki okobongwana te nzambe akofrape yo soki okobongwana te nzambe akofrape yo ngai naza mwana nzambe naza mosali na nzambe nazali mosali na nzambe nasalelaka nzambe naloba na nzambe nakokobima ata na pasteur moko te naloba na nzambe bongo jamais nakobima na pasteur naza mosali na nzambe naloba na nzambe pasteur oyo azoteya liloba na nzambe jamais nakoki kobima na ye loba nzambe apesa ngai mobali oyo ayebi ye abangaka ye mais azala pasteur te azala mwana na nzambe azala moto ya kobanga nzambe mais pasteur te naloba na nzambe nakobala pasteur te nakobima jamais na pasteur na ndenge ya respect oyo ngai napesaka basali na nzambe loba nazwi mobali malembe kosambela malembe akomi pasteur là ça va mais vraiment boye naloba epai na nzambe oyo asalaki likolo na se nakoki kosala yango te ata mokolo moko na respect oyo nga napesaka nzambe mpe napesaka basali na nzambe mais eloko kaka na koloba Monsieur Jacques Dinabanza makambo oyo ozosala eyebani partout oyo yosali na libota na nga na famille na nga bapiège oyo yozosala ngai na ndako na nga na mosala nzambe akofrape yo nzambe akofrape yo olingo bomanga na hôpital omoni kenga na bimi omonde na bimi bo eza nzambe moto abi na nga na sala émission oyo elingaki nasala émission le 7 février nasalaki émission wana na bitumba toujours so nazosala émission obundisaka nga ozokombattre nga na bato na yo si pende nazosala émission bande kobundisa nga obundisaka nga toujours nasalaki émission le 7 mais nabimisaki yango te natiki yango kaka mais oyo nzambe alobi na ngai bimisa yango nakobimisa yo ozobanga bamama te yo ozofinga biso bamama oyo osambela bango ozofinga biso toza bandoki bamama nyonso oyo osambela opoza maboko na mituna bango osala baposition de main soki baposition de main na yo wana olobaka mutu nyonso osambela ye pourquoi bamona na butu soki vraiment oza mosali na nzambe pourquoi otambolaka na bavie ya bato pourquoi ozosuivre bana na nzambe partout oyo yosambela soki ozali mosali na nzambe ya solo et répands-toi soki korepentir te nzambe kala mingi te obwakeli nga maladi susu na 2019 non 2018 obwakelanga maladi ya mbasu olobi na nga nini ke nga nabwakelaki yo moto ozongiseli nga retour yo ke nazongisela nga retour yo moto obwakeli nga ozolaki nga moto nabwakeli yo ozongiseli ngango ndeko banga nzambe obwakeli nga maladi ya mbasu olingo bomanga esimbi te na 2019 na décembre olingo bomanga
esimbi te na 2020 obwaki nga maladi na koti hôpital olingo bomanga omoteke nzamba azotikanga kaka toujours sikoyo kozala nde moto okita nayebisi yo omoni nga bato baluka moto na nga bakitisa yango bakenda ozomona oyo ekomi 3 fois ozosala tout mpo okitisa motu na nga me okokanga te babundisaka moto oyo aza na eloko na nzambe naza na eloko na nzambe ya makasi nazalaka fier nango naza na eloko na nzambe ya makasi ata bobundisi nga na okufa lelo te naza na longue vie kati na ngai na okufa lelo te naza mobengami epai na nzambe naza mobengami epai na nzambe oyo nzambe alobi na ngai nasala nanu nakomi kutu na katikati te naza na début yo olingo obebisa vi na nga okata carrière na ngai ya bonzambe oyo na bandi nango sika yokanti nzambe akotikala nzambe akotika yo te ndeko ozorespekte bamama te ozokofinga bamama bandumba bandoki oh Jesus kofinga bamama respecta te pa na yo siko bamama oyo ozofinga bazoleka bazotia vraiment na place bazoloba vérité ya vie na yo omoni yango sikoyo yo ozofinga biso te osambela biso ozwa milimo no ya mabe otikala na bavi na biso na bato nyonso tu wana oyo yofingaka mama moko tabima na yo mama moko te abima na yo na bamama nyonso oyo ozofinga oyo ozotia na baekran na yo ozofinga mama moko te abima na yo la plupart bamama wana baza bamama moko basambela makasi basokipaka bana na bango kitoko bapesa concentration na bango na baprière na bavie na bango mosala na prière bamama oyo ozofinga keba ozofinga biso bamama keba monsieur Jacques dina bandi ozofinga biso bamama mingi mais eloko na koyebisa yo biso bamama toko déjà si totelemi préfet ayebi makambo no déjà yeba yango soki préfet apesi biso autorisation ya komarche liboso ya ndako na yo okomi na suka nayebisi yo nga nasakanaka te nayebisaki bino déjà ndenge nabangaka nzambe yango mpe nabangaka moto ya mokili te naza na kobanga nzambe ya makasi yango nazalaka bongo moto nyonso oyo abangaka nzambe abangaka makambo te yo lokola ozofinga biso bamama biso nga lokola ozofinga nga ofinga na bana na nga bana na yo baza ndenge nini lobati bana no baza ndenge nini biso toza na bana maladi ndenge ofingi biso yo oza na mwana maladi te mwana na yo ya mwasi aza normal omoni mokili yo ozofinga bato baza na bana ya maladi nzoka yo nde moto oza na mwana ya maladi abelaka ss bachangeaka ye makila omoni yango sikoyo okofinga bamama bandoki nzoka yo moko nde ndoki ozwa bacousine na yo baniese na yo okomisa bango basi na yo ya butu même makambo ozosala na bana wana baniese na yo wana yango osala yango na bana bamama oyo osambela bango tiango bango opoza bango maboko na moto pourquoi ozosuivre bamama na mosala partout batambolaka bamonaka yo mpona nini soki oza mosala na nzambe ya solo nga na bandoko bimaka kaka soki nzambe alobi nanga mama landu ale vazi loba nakoloba nakobanga yo te parce que nayebi oyo aza kati na nga il est le tout puissant aleki yo na mosika na nguya yo oza na nguya moko te liboso na nzambe naobanga yo te
ato ye kobwaka milimo mabe na ndako na nga nakobanga yo te. Ndenge ozoboma bato na bafamille na biso na bafamille oyo osambela okoboma bandeko na biso bamosusu bazobanga kolanga na kobanga te. Naza mwana na Nzambe oyo yo osali na nga na famille na nga na bana na nga. Nzambe akofrape yo okomi na suka, okomi na suka. Message qui dit na banza okomi na suka. Tu n'as pas un pasteur. Oza pasteur te. Osambelaka Nzambe to sambelaka Satan diable. Oza magicien. Basali na Nzambe mingi babenga nga baesenga. Oza mosala na Nzambe to oza magicien. Omoni siko. Omoni yango misala na mabe oyo ya mukona yambaka mukona liboso na ndako na nga. Otiki ba misala na oyo mabe kaka boye na ndako bato. Des infos na ndako na nga. Misala kaka mabe tambolaka nango. Na eko kitsa ona sena matana ona na ascenseur oboy olbine escalier. Obosa ke escalier na nini na palier na biso na ba caméra. Monsieur Jacques, soko ebite caméra filma yo. Ozo sala ba signe satanique. Na palier na biso. Ngai liboso na fongola ndako yo na sima nga. Caméra e kanga yo. Mais na biso yo no bimisango. No bimisango bato omona ndenge bande ko sala. No bimiso yango na biso. Ngana mto saka na te. Lokola yozo saka na libota na famille na nga. Nga no tikote. Na bando kolelaka butu moi. Nzamba frappe yo. Oyo yozo sala biso. Ozo tia ba piège na ba porte ya ndako na nga. Message ya Nzambe bimi. Azo tia ba piège na porte ya ndako na yo. Tina mosala pa osalaka. Ezaka ka yo moko te mama lando. Ba mama nyonso oyo ya sambela bango. Asalaka bango bongo. Azo boma ba famille na bino. Ndenga alobaki ka ko boma yo, yango pa zo sala. Azo linga boma yo, mais yo oza mwana na Nzambe. Ako boma yo te ako koka yo te. Message bini ebele. Olala kana butu na ndako na yo te. Musala na okende kosala ka bana na Nzambe mabe na butu. Bandako bana na Nzambe koma ndako na yo. Kotambola kana bandako batu na babutu. Na ba groupe na yo batu na yo mabe. Ofinga biso. Ozata na respecter. Oko finga ba mama. Outo finga ser na biso moko wana. Qui ser wana soki mta bomande kona. Mais ser wana yo mtozo sala misala mabe epai na bato. Ozo yeba ngote yo kofinga bato baza ba innocent basali loko te. Yango lokola yo zo sala misala mabe na biso na banzoto na biso na ba famille na biso. Oko boma bana na bato ba innocent. Oko sacrifier bato. Nzambe azomona na likolo. Nzambe azomona yo Jacques dina banza. Nzambe azomona yo oyo zo sala. Soki okobongwa na te. Kombo na ngalando. Naza mobengami epai na Nzambe, moponami epai na Nzambe. Appel ya Nzambe sekita kati na nga. Soki okotika vi na nga tranquillité na bana na nga. Na bandeko na nga. Naza na appel epai na Nzambe. Omona Nzambe asa kati na. Omona. Okomona. Oya kosambela nga. Leto banda kosala ba prière. Na banda kokotanga Bible te.
bozoli na bobomanga misu mpona kokotanga te. Nzambe tellement bike mwana naza mwana nanga osainanga. Banda na tika kosambela na yo na tanga la Bible kitoko. Oloba mokolo mosusu molimo na Nzambe mokolo mosusu ezoloba. Pasteur Jacques Dina Banza azomona moto moko ezobima na kati na ndako ya mama Landu, mais azoyeba te kote moto wana ezobima. Ozoyeba te kote moto oyo ezobima. Ndako ezana eza yanga. Moto ekobima euta pana. Ekouta epai na makolo ndako. Keba naza mwana Nzambe. Keba Nzamba parle ngai mingi. Message ebimi mingi. Ozana milimo ya bamvutima, onvutaka bato. Ozali na milimo ya bamvutima, onvutaka bana na Nzambe. Po basala bango mabe, bafami na bango basala bango mabe. Pona yebisa yo sikoyo épreuve, oyo Nzambe alobi na nga. Jesus. Nzambe aza malamu. Ozalaka na ser moko boye, osambela pona ye. Aza infirmière. Lokola, yozo continue. Ko insulter bana na Nzambe ba mama. Biso tokoloba kaka vérité. Oyo Nzambe. Oyo Nzambe atindi biso toloba. Nga na kobango te. Na yebisa kyoke bien avant na bangaka makambo te. Osambelaka infirmière moko boye. Mobali na ye. Babetaka ye na bavoyou na café. Ozoyi basusu. Ndeko yo kolandanga oza infirmière. Nzambe na bino bomona Pasteur Jacques Dina Banza. Aza Nzambe te. Aza mosena Nzambe te. Ndeko mobali na yo babetaka ye na café na bavoyou. Mutu asalaka makambo wana eza Pasteur Jacques Dina Banza. Message euti epai na Nzambe yango wana. Oza infirmière. Soki yo kondima, gloire au Seigneur. Soki peut kondima te, toujours, gloire au Seigneur, toujours. Prophète Ngefa, azo bundela peuple. Aza sur le terrain. Ye mutu azomona oyo nyonso ezoleka na Kinshasa. Obundisa ye pourquoi? Obundisa prophète Ngefa pourquoi? Nzambe lokwa lobi na ngai loba na koloba. Mwana prophète Ngefa seri ya ba ujana. Yo ofingaka prophète Ngefa a répondaka yo. On votait moi na prophète Ngefa bakanga ye. Akenda kolala na garde à vie. Ba mvutumane utaka epai na yo. Loba Nzamba kosi. Na lobi yango na kombo na Yesu Masia. Parce que ye mutu atindi nga na loba. Loba soki na kosi. Message wana na zo amokala. Na garde ya mokala binkolo Nzambe koloba nga na loba. Na obimisa na koloba yango. Ngai moko nde naza bana na nga. Osala tout. Osala nga bana nga mabe. Mesimba te. Omvuta mwana na ngai. Po basali mabe na école. Yo
mais c'est Jacques qui dit na banza yo opeye yango futa yango oyo osali na bana na nzambe na bamama ya bato na batata ya bato na bayaya ya bato na bana na bato ofuta yango na bana na yango bokofuta yango na bacomplice na yo bokofuta yango. Ngai moko naza natinda mbongo na famille na nga pa bandeko na nga onvutanga mbongo wana ndeko na nga kenda ola na garde à vue. Est-ce que nakosi message euti epai na nzambe omoni makambo nzambe alobi na nga loba yango kobomba eloko te. Nakenda ko présenter permis ko sala examen ya permis ko suivant na ndenge ya mabe ya molili mpona nazwa permis te. Moni siko nzambe moto alobi na loba ozalaka motu te ozalaka monstre, ozalaka motu te soki bato bamonaka oza motu oza motu te, ozalaka motu te monsieur. Soki okotika vi na nga tranquillité na bana na nga ndengo ya kolokaka bato na butu soki balali wana message ya nzambe ya soki bato balali yo lokaka bato oya kotambolaka na bandako ya bato na butu na groupe na bato na yo ya mabe na cousine na yo wana oyo abongwanaka grenouille na moninga na oyo tata wa moluba oyo batindelaka bato bakake nzambe akofrate bino. Na yo moko lokolo bongwanaka ngando ya loozi nzambe akofrape yo. Nayebisi bino nga nabangaka te, nabangaka makambo te, nabangaka makambo te, naza na bo nzambe kati na nga. Soki nzambe alobi na nga loba loba nakoloba. Message ya nzambe ebele lokola ozanga na yo soni ya korépondre ya kosala droit de réponse leka natindi osala droit de réponse omona oyo nakobimisa susu na banzi osimba motu nga na moto osakana te nga nabanga nzambe nabanga na yo moto ozoboma bato na bafamille ya bato nobanga yo te jamais. Baflèche na yo nobetaka nga nazongiselaka yango bino nabangaka yango te. Okoboma bato na bafamille ya bato ozomona yo nzambe yoza nzambe te okosikisa koboma bafamille ya bato okoboma bato na bafamille ya bato yoza nani yo Jacques Dina Banza yoza nani yoza nzambe yo oyo bakenda koboma na koboma ndeko na yo moto akoyeba teke ngam na bomi bango moto akoyeba teke ngam na bomi yo na bana na yo okokotisa papa ya bana nga na kati papa na bana nga asali nini olingo tia zizani nga na papa ya bana na nga ke nga nayebi soki papa ya bana na nga aloba na nga aloba na nga ke soki nini nini mais c'est Jacques yoza makasi ya kobunda yoza makasi ya kobunda tala age oza nango tala age ozali nango yoza makasi apart bamashine na yo ozalaka nango oza makasi ya kobunda
nganga ya ba combattant na ko puata bino soki molimo na nzambe lobi na nga loba na koloba eza na ba combattant mosusu bazosalela na ndenge moko ya bonzambe na ndenge vraiment ya kobudela mboka ozomona vraiment ke non oyo aza na pasi aza na douleur azoloba makambo na ndenge moko vraiment ya douleur na pasi me bamisusu wana nganga na bango Jacques Dina Banza na opwata bino ese nga nayebi makambo na bino nayebi bino te nzambe alobaka keba nzambe alobaka azo continue koloba nzambe azoloba il y a un mois nzambe abandaki koparle kati na nzambe azoloba na ngai Pantin. Qu'est-ce que ça se passe au Pantin? Il y a quoi? Nazoba nzambe mais eloko nini eza na Pantin? Eloko nini? Nzambe toujours ozo parler ngaka Pantin. Na yebaki te. Avandeki azosambela nzambe. Abi nzambe eloko nini eza na Pantin wana? Oh Jesus, nzambe aza malamu. Pantin, nzambe abandaki koparle nga toujours Pantin. Nzoka Pantin wana nzambe abandaki koparle nga. Oh nzambe, mawa bana na nzambe. Oyo boyokaka eza mawa. Pantin oyo nzambe abandaki koparle nga ezalaki Pantin messager Jacques Dina Banza ba projet na ye aboma bana na nzambe atiaki nga pe na molongo aboma nga bakende kokunda nga na cimetière ya Pantin omoni ndeko échoué après quelques jours naye komona ser moko nayebi ete aye na moni internet azo témoigner toujours kaka même Pantin wana ye kuta témoigner que nzambe a parlé kati na ye pasteur moko alingi aboma batu bakende kokunda bango na cimetière ya Pantin sikoyo nzambe akitisi nzete na ye liboso ya cimetière wana donc pasteur wana kokoka te omoni makambo nzambe ndenge ezotambola omoni makambo na yo ndenge ezotambola na pa bato nzambe ndenge azoloba ngo faut m'excuser un peu là omoni makambo na yo omoni nzambe ndenge azoloba nzambe aparle nga même chose Pantin aki parle mosusu pa mutu mosusu omoni l'air na banda ressemble à l'église na Roni Soubois. Pasteur na biso abanda côté ya biso. Alobaki abanda koloba na biso. Mère ya Pantin, mère ya Bobini aboyi kokunda bazairwa cimetière à Pantin. Alors bazairwa bazokufa tous les jours. Tous les jours. Et c'est là qu'il année 2012, non 2013 à 2000, à partir de 2012, c'est ça. Sinon, 2013 à 14, bon. L'air n'est que soit message et pas une ensemble. Et puis l'air n'a pas un message en gros, mbalamoko nzambe a zongi singa mbalamoko. Et pas il y a pasteur na biso na banda côté ya biso na Roni Soubois.
Donc nzambe vraiment zongi singa neti pasteur wana siko azote azoloba nga nazo neti nazoyoka ye. Nzambe aza malamu. Nzambe ekoparle ngamo. Moni makambo osala. Toza bana nzambe biso. Toza na longue vie. Nga na kokufa lelo te. Babundisaka oyo aza eloko na nzambe. Babundisaka mwana na nzambe. Soki bayebi koza na eloko ya nzambe ya motuya ndeko oza na kimia te. Bando kobundisaka yo. Dès que tu n'as pas de l'émission, bazo bundisanga bazo combattre nga. Menga na kobanga na nga bino te. Ye moko papa mutatini nga na sala émission. Na kobanga bino te. Na kobanga bino te ata moke. Nazalaki na hôpital. Bazo pesanga ba kiss ba lekisa dose. Soki na alaki mayele te. O nzambe. Ba pesinga kiss na mela x3 kiss ba pesa o mela ba lekisa 12 3 fois na mela o mela ngote na tangi ya mabitete na bengi infirmière na lobi madame kiss o le pesa inga boy tendeni le pesa inga boy na mela ngote bozo mo ateza ba double ba dose tala nzambe basakana na été. Infirmière, on est comme mon docteur à épicier. À longo liam. Avant à longo lango déjà c'est na filma qui ango déjà comme preuve. Na salle ba vidéo no hôpital wana makambo sama na hôpital. Nzoka mutunyo sala ki nzoka ndenge bande ko sala mabongo. Ba erreur médicale on a basala pona nga. Mutabanda ki ko sala ngo ala ki pasteur Jacques Dinabanza. Tellement naza éveillé. Car mon ensemble s'est réveillé. Ayebaka bien avant. Na bandi ko calculer ba médicament ba dose nango. Mais non, on comme la dose ya médicament bongo tel jamais. Hein? Na maladie moko kaka wana. Ah non. Non. Jamais. Et heureusement na sa médecine. Et l'eau sauver avec Yamwana. Ah, souka nango docteur tazolo bananga. Mais pourquoi l'ingité basala yo examen? Oza docteur Nathalie Naseki. Naseki docteur. Oh muke na zwaka na médecine. Et tika nanga lelo tina mutu. Nathalie Naseki a répété l'engo 3 fois. Là n'a refusé. Nazo refusé ça l'engagement examen wana. Pour passer l'engagement faut ils anesthésie. Moi j'ai dit mais non. Pour ça l'engagement anesthésie te ndenge naza na temps naza boy jamais. Na ko accepter en mode pour ça l'engagement anesthésie te. Hein? Na boy. Ah, lokola monnaie qui nazo ko boy donc à santé que ou soit na ebi makam. Mbala moko pe na bimis na lobby. Na ABC, j'étais sage-femme en Afrique. Mbalamoko l'air na ABC bongo à Talinga Tchebona. Oui, j'étais sage-femme, monsieur. Quand on a zoko kolbate tellement ba ko combattre nga pour kana j'étais sage-femme na zoko kate. Ba ko bundisa nga na ABC bino an na ndenge moko mo été. Mais na ko silisa yango ndenge na zoloba. Ata bo kaninga munoko. Ba parole bimate ko bimana kombo na Yesu Masia. Eko bima na kombo na Yesu. Eko bima na koloba. Na hôpital na bande ko prier bien. Nous ko bande ko kanga mangate. Na ndako na ngana zonga bando sambela. Na zonga niti bazo kanga munoko na sambela te. Ba kanga niti munoko na ko koloba te au nom de Jésus. Na koloba na kombo na Yesu Masia. Humiliation n'est pas n'angatin jamais. Na ebi ko tanga na ebi ko koma. Eloko nini? O ngana ko banga pona bima liboso na bato. Na loba. O banga te ata bobundisi nga na koloba. Na koloba. Na koloba.
berère médicale wana nyonso bandaki kosala oyo azalaki nsima na monzuku ezalaki monsieur Jacques Dinabanza, pasteur Jacques Dinabanza. Longola kombo ya pasteur wana otia obamba wana eza titre obamba epai na nzambe na likolo ayebi yo toza mosali na nzambe ayebi yo te. Ayebi yo te okofinga biso bamama ozwa bambongo ya bato bambongo bato bapesaka yo ozwa yango panza na armoire na yo na ndako na yo moko oloba yango soki oye na ndako na nga bambongo na panzaka partout na tiaka yango na batase partout. Oyebi révélation bima nzambe aloba na nga bambongo bato bapesaka nga mpe napesa yo mbongo na nga ti tanki mosali na nzambe nga vraimen napesa yo mbongo na nga tanki mosali na nzambe ide ya mabe ezala te. Nzoka bambongo na biso oyo biso topesa yo otia yango otilizaka yango otia yango partout panza na ndako na yo na baarmoire ozwaka kombo ya bato koma na se otilizaka bambongo na biso. Na répété yango susu lelo nalobi yango oyo nyonso mwana na nzambe nyonso ayebi apesa monsieur Jacques Dinabanza mbongo na ye ayeba yango atilizaka yango message oyo eutaki epai na nzambe azwa bakombo ya bato akoma na se ya bavase soki ya banini ya batasi na ye wana tia bambongo apanza partout aloba ngo mona émission na ye azwa bambongo apanza partout na ndako na mbongo ya poto eza pasi tozozwa ko mosali na nzambe topesi yo po déplacer oyo kosambela biso nzoko ozano ya nzambe te obebisi bavi na biso obebisi osala so odétruire bambongo na biso ya mosala ya pasi oyo papa bongwana soki okobongwana tala age oza nango tala age oza nango nzambe aza capable asalisa incendie na ndako na yo po babiloko na yo wana ya mabe kisi na yo ezika epola ezika na moto mpona bana na nzambe bazala sauve keba nzambe aza capable kosala incendie na ndako na yo nayebi yo keba ekozala soki okebi te kozala incendie ya molimo mpe ya kibomoto boye keba nzambe basakanaka ni te mpona na bana na nzambe oyo bakangami na ndako na yo wana bazala libere keba makambo ozosala keba makambo ozosala keba makambo ozosala soki kanti moto lokola nga na kobanga wana kobanga yo te nga nasambelaka nzambe asalaki likolo na se nasambelaka vraiment nzambe asalaki likolo na se eza na bato mosusu nazwa message mpona bango nayebi bango te nasambela mpona bango nayebi bango te na bima na ndako na nga nakita na se na croisa bango libanda mais molimo na nzambe so bango atala motu osambelaki ye wana donc nakóma na dimension ya kosambela ndenge mosusu naza motu moko aka bétise te naza motu aka bétise te nga bato mosusu nasambela bango nayebi bango te siko moto oyo aza na vie ya sanctification aza na vie ya kobanga nzambe toujours tala moni ndako soki otiki nga tranquille na bana nanga te nzambe akofrape ndenge ozomanke biso bamama ozofinga bamama nzambe akofrape ke biso bana toza na bana bamaladi yo oza na mwana maladi misala na yo nyonso ya mabe mwana na oyo ya mobali oyo abota na ivoirien soki camerounais grande okikutu ya monene ye ozwa misala na nyonso mabe opesa ye moko mosusu ozoloba na ngai ke mamala na telefone ozoloba na nga mamala namoni na biloko na ngai yo moto kobombela ngango mais pasteur Jacques Dinabanza
yoza na sonite nga mwana na nzambe nazosambela nzambe oyo asalaki likolo na se naza na pele epai na nzambe oyo bangaki nakende kobombela oyo babiloko na yo ya mabe nayebisaki yo biloko yango eza nini gwa nga nasimbaka gwa te na kotumba yo nde yango mpo obeli mpe liboma lokola yozokanisa kobelisa biso liboma yo moto kobela liboma nga mobela liboma te nzambe aza na posa nasalela ye mpe na kokufa mpe te nzambe aza na posa nasalela ye na mokili oyo ya se nga nakende osimbila yo babiloko no misala na yo mabe mais non osala bino nde kosimbisa ngo na mwana na yo mobali ndoki kuta monene oyo abala soki ivoirien so camerounais yo kofingaka bana na biso bandoki ofingi bana bamama nyonso bana bango bandoki boyeboye basa na maladi soka nde yo kutu mwana moto aza na maladi omoni sikoyo yango balobaka avant oloba lolemo na yo tourne yango 7 fois oyebaki te ozofinga biso ozoyeba teke oyo ozofinga biso wana nzoka eza nango epai na yo eza nango epai na yo omoni nzambe alobaka nzambe alobaka nzambe alobaka nzambe alobaka nzambe alobaka message ya nzambe ezali ebele soki okotika nga tranquille te na famille na nga na bana na nga kala mingi te obwakili nga maladi te nde nazoloba bona tobima hôpital lundi à lundi kaka oyo ezali combien les 16 ou les 17 les 16 lundi na tobima hôpital lundi mardi na lundi na bimi na ye na télé na landa banose ke mutu moko tabima donc nzambe ayebaki makambo oyo ekutela nga na ndako na hôpital te ana za mwana nzambe pourquoi makambo ekutela nga na hôpital bayebaka nga na hôpital na bi non fona bima maladi oyo obwakeli nga ezongela yo naza mwana nzambe nazozwa batraitement esila ezongela yo nga na mwana nzambe omoni nzambe ndenge abimisi nga esili nabangaki eloko te nazalaki na hôpital mpesa microbe kuta eza nazalaki panike te parce que nayebiki naza mwana nzambe olimbisa nazalaki na panike te nazalaki na hôpital moko porte ya chambre ezalaki ya kofungwama nayoka molimo na nzambe elobi na ngai amba ferme porte na yo nzambe alingi ngai nzoka oyo azalaki penepene na nga kuna azalaki na maladi oyo bato bakobanga moni nzambe ndenge asalaka avant nabima basali nga examen ya makila nabimi donc nabimi mutu likolo ngai te nga bobomanga te chambre oyo ekangamaki na nga bazokende kosoigne bazokende kosokola chambre wana fo mona ndenge balata ndenge balata kobanda na mututi na se mais pas na ngale bakota bakosokola chambre bandolata bongo te mais chambre tokangamaki na fo mona ndenge bazolata tala mwana na nzambe akotikala toujours mwana na nzambe omoni bapriere biso tosambelaka kaka oyo soki oza mwana na nzambe bapriere wana eza protection mpona vi na yo na bana wana libota na yo mwana na nzambe akotikala toujours mwana na nzambe
mwana na nzambe akotikala toujours mwana nzambe. Bamédecin le bazwa na chambre yanga basimba bapelisa lumière. Nzambe alobaka molimo na nzambe ezoloba na ngai soko olingi opelisa lumière wana zwa papier pe simba na papier pelisa lumière ozwi papier obwaki na poubelle. Boîte wana bazotia nini gel oyo ya kosokola maboko wana. Bato boni bazokota na chambre na bande okota na chambre na hôpital. Bato ebele bazotiliza ngo le bakokota batilize bakamati bafini bakamati basokoli maboko le bakobima le bakokota basali bafini batie na maboko na bango le bakobima basali pareil. Mais nzambe atikaki nga te kaka ndenge bande kokota bongo ndo tika microbe molimo na nzambe parle nga na toucher yango na papier et na toucher yango kutu te. Mais lumière son na pelisa lumière na kamata na zwa papier kaka au papier na ya toilette ko na kamata na pelisa lumière na bwaka yango na poubelle. Mon protection nzambe ndenge za yo siko bomanga soko kanga okanga te lokola bozolinga bobomanga bozoko kanga te nzambe aboma bino oyo eza troisième fois. Nzambe aboma bino nzambe akoboma bino ndenge ozotia bapiège na yo na porte ya ndako na nga ntina mosala mpa nasalaka nzambe aboma yo pasteur Jacques Dinga banzanga nayebi so naza mwana nzambe nzambe afrape yo na bato so continue otiki nga otiki vi na nga te na bana nga na famille na nga nzambe aboma bino mpo nzambe aza na posa na salela ye akokolinga teke bato oyo mabe basalaka vi na nga toujours pasi babebisaka nzoto yanga basalaka ngai mabe nzambe akokoaccepte yango te nzambe akokolinga yango te nzambe akokolinga yango te mpo nasalela nzambe fo naza na kimia soki ezanga te na okosalela nzambe te naoza na bolembu bamessage mosusu ezokita fo nasambela bato bagene ba une semaine 3 jours gêné pour la moto kuta mosusu aza famille na yo te nzambe abi na yo gêné pour la moto wana abikisama gêné 3 jours gêné et prier mosusu ba 3 jours mosusu ba une semaine au moins après une semaine ekoki esili nzambe ajouté encore une semaine encore 2 semaines nazotala kondima na nga nazosala yango au moins pe na silisi pe kosambela pe moi ba message pe bi pona moto yango olinga obenga moto yango nzambe abi benga molimo na nzambe tamso obela ngai benga yebisa ye okomona soko olinga obenga oyo molimo na nzambe no obenga te bazolinga balokalize moto oyo azosambela ye donc bazolinga bayeba nani azosambela moto wana nzambe mona obala ngai tika kobenga te eza na bato ebele bamosusu nasambela bango babika na olinga nabenga boye molimo na nzambe kobenga te tika omona te ba 2 mois ba 3 mois nakutai na ye nayebisi ye kaka nde nakoyebisa ye mpe eza mpe kaka bongo sikoyo yo moto oyo amipesa ne na bonzambe alingaka na ye masumu te aboya masumu aboya ekobo aboya moyiba aboya kisongisongi aboya critique na vie na ye aboya kofinga alongola bapite na monoko na ye yo sikoyo olingi ozongisa nga yango nga aza ntina nango te naza na ntina nango te naza na ntina nango te bamessage ya nzambe ezali ebele ozalaka motu te ozalaka monstre neve na yo oti kobalanse yo ti neve na yo mwana ndeko na yo auti kobalanse yo
okofinga bamama. Pourquoi Nzambe apesi ngai Apocalypse chapitre 7 verset 1 jusqu'à 3? Ceux qui vraiment osaï mwana na Nzambe de comprendre pourquoi. Na makambo nyonso bande na lobi. Monsieur Jacques, oza magicien, bon manaka. Bête nyonso to ya mokili. Obon manaka araignée, obon manaka nzinzi. Obon manaka feuille même ya arbre. Ya monte ke pe na tangi yango. Arbre na tangi yango. Na Apocalypse na tangi yango. Na tangi yango na kati. Obon manaka lézard. Mais message je te pas na Nzambe, ezanga te. Nzambe ye moko azoloba yango, pe azomonisa. Tala mutu oyo kotina ndako na yo. Oza mutu te, oza monstre. Oza mutu te. Oza mutu te. Fo bongwana. Soko bongwani te. Oza na tango mokie, na biso vérité. Oza na tango ya mokie. Monsieur Jacques Dinabanza, bongwana. Eza malamu mpona yo. Bongwana. Bongwana nazoyebisa yo. Ekozala esengo epai na Nzambe. Bongwana ekozala esengo epai na Nzambe. Bongwana. Bwaka misala nyonso ya maboza nango. Bima senga pardon na bato. Na bato yo bomi. Bima senga pardon. Bongwana. Oza na tango mokie. So bazoyebisa yo te. Nazoyebisa yo comme mwana na Nzambe. Nazoyebisa yo comme servante de Dieu. Oza na tango mokie ndo moza wana. Bongwana. Bongwana. Nazoyebisa yo. Naza mwana na Nzambe. O nazolobezanga te me Nzambe mutu azobisa ba parole. Oza na tango mokie monsieur. Bongwana. Ezali sengo na lola epai na Nzambe. Pe ezali sengo na famille na yo. Ato silisa famille na koboma. Ndenge ozoboma ba famille ya bato. Oza ndako na yo te. Oza ndako na yo te. Yo akolokaka bato bandako ya bato nyonso bato oyo pa okota osambela bato. Eza ndako na yo te koya kolokaka na ndako na nga te nalingi yo te. Nalingi bino te. Awa biso tosambelaka Nzambe. Oyo asalaki likolo na se. Nga nasambelaka Jacques Dinabanza te. Nasambelaka bamarabout te, nasambelaka bamagicien te. Nasambelaka baféticheur te, nasambelaka le Dieu tout puissant. Oyo asalaki likolo na se. Oyo asalaki nga. Asalaki famille na nga. Oyo asalaki bana na Nzambe. Ye wana Nzambe onga nasambelaka. Oyo asalaki ebale. Asalaki banzete. Asalaki bazamba, bangomba, bavolcan. Nzambe wana nga nasambelaka. Oyo alobaki mama femme mwana na libumu na ye 9 mois. Nzambe wana oyo agardaka bana na libumu. Agardaka bana ya ba mama na libumu 9 mois. Nzambe wana yonga nasambelaka. Nasambelaka Nzambe oyo ya soki ye babengaka soki ya nini te. Mais non. Pourquoi nga na kobanga? Nzambe oyo nga nasambelaka. Nzambe le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac et le Dieu de Jacob. Nzambe wana nga nasambelaka. Le roi des rois. Jesus. Alléluia. Oh Jésus.
Pourquoi ngai na kobanga? Pourquoi na kobanga bato na mokili? Epai na bato na mokili naza moto pamba. Mais epai na Nzambe naza moto na ntina. Na kobangelo kote. Ata na komi na suka. Nazo koka te nazo koko respirer te mais nayebi ke Nzambe akozongisa ngai pema. Na ko souffler. Na ko respirer na komona Yesu Masiya. Babundisaka oyo azali eloko na Nzambe. Babundisaka toujours mwana na Nzambe. Oyo azali eloko na Nzambe te bakokende wapi. Babundiso te. Ozo bundisa nga po moni ke naza na makasi ya kosambela. Mais non. Ndenge ozo bundisa nga. Nzambe akotika yo te. Abando kofrapaka yo. Maladi ya mbaso obwakelanga na 2018. Olingo oboma nga. Ozo menace nga na portable koko oboma nga na bana nga. Nakenda na funda yo na la police. L'air na kendaka na la police elaki molimo na Nzambe mtelemaka nga. Saint-Esprit mtelemanga. Nakendo funda yo. L'air na bimi na la police. Na santaka na komaki libéré. L'air na bimi kaka na fundi yo. Na bimi na baba na bengi bandeko nga. Donc na sentir libre. Oyo balangaki mama moko akosa. Mama pe akosanga. Na tambolaka na molimo na Nzambe. Leka na denosaka yo. Na lobi mwana na Nzambe, lobi mwana na Nzambe moko te. Akota passage ya dina banza na ndako na ye. Bo bima na maboko ya passage ya dina banza. Oleka kosala remission finga nga ndenge olinga. Omoni epesi mikolo boni. Monde na ye ko répondre yo. Nga na bima soki Nzambe alobi na nga. Soki Nzambe alobi na nga te na bimaka te. Ndenge na bimi bo puissance Nzambe eza makasi. Ozo combattre nga makasi. Momoni ke nazo kende na ntina kosukisa ngo. Soki Nzambe alobi na nga te na kobima te. Oyo eza ndako na oyo akolokaka bato na butu. Soki okotika makambo ya mabe oza nango te, kosalaka bana na Nzambe mabe, Nzambe akofrape yo. Nzambe akofrape yo. Nzambe akofrape. Okotilaka bato ba piège na ba porte, na ba fenêtre. Yoza Nzambe. Nzambe akofrape yo. Omoni na bimi bo. Soko sakani lo biso na obema. Na oloba. Osambwa. Lokola ezo sambusa ba mama na makambo lokuta. Biso quand on bima tondo baka vérité on Nzambe tina mongo na biso. Surtout que tunga na banga kate. Là na denosaka yo. Ozwi photo nanga. Opesa yango na bato na Château Rouge. Ba lukanga ba betanga. Jacques Dinabanza yo banga te. Ba okanga yo ha. Bato yo so tinda wana. O ba lukanga ba betanga. Molimo na Nzambe loba tout. Ba okende ko beta policier. Eko za nga te. Nzambe za capable la tsa bango bilamba nanga. Alati ba policier bilambo ngala lataka.
bako toucher bango babeti bango nzoko bazobeta ngate bazobeta ba policier na mona nzambe keba na sambela nzambe na tosaka maloba ya nzambe place on a dit au moins pas aucune de prison aucun de vraiment bako beto bien yo quand tu as cause ba garde du corps ba tambola na pour na ba protéger nga mais non na tambola avec molimo na nzambe avec Saint-Esprit. Saint-Esprit nous t'étend ça. Na tambola ngulu te. Na tambola bongo te. Avant na bimana tambola molimo na nzambe to kombima ngai conduire nga partout na zokende. Na tambola lokola soki nino babenga soki nini kaka bongo ebeloko to zokende kaka. Non. Mwana nzambe tambola bongo te. Mwana na nzambe atambola avec molimo na nzambe. Ezomema ye. Et puis nous avons parlé en année dans ça pour aller au château rouge. Ozo saka na nzambe. Na ajo no zana ngozo lukula bato makambo. Oza makasa ko bunda yo ndongo zana. So mona vraiment bato ba bimilio ba beti yo. Bazuna voiture na yo wana. Ba kamati ba panzi yango. Ba tili on pe na mutu na yo kaka wana. Yo zo saka na bato. Yo zo sakana ozo sakana bato no wana ozo kotinda bakala ka bato na taba makasi te zero za makasi te makasi ne kaka ya semul ya kolia be semul zero ni na za makasi na poto tala kanga bampuku na yo na ebisi yo ozo tinda bakalinga na za makasi ya bitumba keba ponda kuno ndenge za wana to yebi okomona ka ndenge ozo bima na porte ndako na yo omona vraiment ke ba mama ba ya ba telema na ndako na yo na porte bando beta yo nazo ebisa yo ngana banga kate nazo ebisa yo na ebisa yango mbala mingi na banga kama kambute soki na bitumba toko bunda pona nzambe na banga kate pona nzambe ngana sambelaka na bitumba toko bunda na ebisi yo toko bunda vraiment pona nzambe na banga kate na bitumba toko bunda na banga ka mutu te pona nzambe toko bunda na lobi o mona vraiment ke bato ba ya voiture no ba panza yango lokola ozo mona za nzambe mutu makasi te oza nzambe te lokola ozo saka no komona okomona sikoyo na ebisi yo lengo bomanga yo to bokola bana nanga yo zanani ozanani nga kutu ata na bengi mutu te nga moko voiture na ko panza moko la na ebisi yo lukaka ba avocat pour makambo na justice lukaka déjà ba avocat na ebisi yo lokola yo koyi na muto ba koya kate okomona lukaka avocat lokola yo moko za nganga oza magicien mito comme avocat lukaka avocat na ebisi yo yozo sakana ba mama na poto ba mayo lesaka banani na poto o sakana ba vie ba to baby saka yo Jacques dina banza o lisaka nani o futela nani ndakwa o futela nani courant o futela nani mal o lisaka banani ngana bima na yo na boy ko bima na yo ko makambo o menacenga yo za nani yo moni eza Afrique o eza Afrique te o eza Afrique te na ebisi yo soki bato baza bazo bango nga na kobanga yo te yo za nani yo futela nga courant awa yo futela nga ndako oko bwakela nga maladi na nzoto nake kota hôpital yo kolisa bana nanga yo kolatisa bana nanga yo kofutela nga ndako naza capable na kutani na yo na pandi voiture na yo soki na makofi mpe na beti yo na ebisi yo lokola yo mvutaka bato babetaka bato bazwaka baproblème bakendaka bajustice toko ekokomela yo na ebisi yo nga na kobanga na eloko te oza mutu pamba liboso na bana na nzambe oza nzambe te na kobanga yo na eloko te
bongo ya kabo bomanga boko kanga pété ozo mona yoza nani oko finga ka ba mama ba ndumba ba bula ba ndoki nzoka yo moko ndo mtoza kuna mama nyoso linga obima na ya boya yo alinga na ete osalaka te mwasi nya olinga bima na mbali osalaka te passer osalaka te kaka bisenga senga sopeka donne-moi, prête-moi chèque pour moi n'importe quoi nga ne ko sombela nga matana na pesa yoza nani nga na pesa ko 200 € na nga parce que na zoki mo sala nzambe ko sambe na nga déplacement na yo na check mo maboko na nzambe na bi nzambe mbongo ko na zo pesa ye ko mo sala na nzambe nde ba parents na biso bande ko sala na Afrique yango pe etikala nga na mutu yango pe na sala ki geste wana ceux qui bon te na ko sala moté ba mama nyoso na basalaka te basalaka bazala ba fille ya kitoko basalaka babokolaka bana bango bien mama moko talinga kobima na yo okofingaka bamama bato okofingaka biso bamama biso tokomemaka bana na libumu na maladi tokobotana na maladi na pasi na badouleur yo oleka kofingaka bamama yo oza nani wakofinga ser na biso mosusu oyo auti koko dénoncer yo ke ndeko na ye abomaki ndeko na ye akufaki nzoka ndeko na ye azali maladi akufaki na ye ndenge akufaka na ye kala yo ekomi nani yo nde moto akobomaka bafamille na biso olingi okosa oyo nazoloba nazoganga boye toza ba 2h du matin nakitisa voix parce que bavoisin bakomona bakwao kosilika yo oza nani yango yo tata oyo oza nani oza nani wakodetour bavie ya bana na nzambe yo oza nani oza nani ko yo ozokanisa bato bazobanga mpo bazobima koloba te nga na kobima so nzambe alobi na nga soki nzambe alobi na nga te na kobima te na kobima te yo ozokanisa bato bazobanga yo bazobanga yo te Jacques Dina Banza na lingi komona na ndako na ngai te akolukaka nayebisi yo okomona manifestation kesalama na banza okoregrete okoloba vraimen ke oyo aza moto akosakana te nayebisi yo donc ndokosengila yo autorisation ya manifestation epa préfet ya kopesa nga kaka okomona makambo akosala yo lokola yo ozomona yo oza pomba oza nzambe liboso na nga te nayebisi yo nini na bana na nzambe oza nzambe na biso te tobango te oza mutu oyo nzambe asalaki ndenge mpe asalaki biso ndenge mpe asalaki yo tokobango te keba soso kanisa nga na kobango mobango te okolokaka bato likambo yango nini likambo yango eza nini nasala alliance na nzambe na yo te sika vi nanga tranquille nabengama epai na nzambe epai na yo te appel nanga nasala yango epai appel nanga nzambe asala yango epai nanga asala yango aloba nanga teke nasala yango epai na yo jamais okolotaka bato bandoto mabe ekomi nani olandaka bato kosuva olinga obomanga yo oza nani yo oza nani message ebimi ke soki examen wana asasaka ngo na hôpital na ngai nazala te yo oza nani omoi mpo ndenge eshue nalobaki na nzambe na binzambe soki vraiment eza ya solo yo olingi ngai nasalisa examen oyo tika ngai nasala soki olingi yango te loba na ngai nasala yango te nzambe ayokaka parle kati na nga abi na nga kosala yango te lere kaka lobi na nga kosala yango te bato babenga basambeli nga message ebimi ke bamoni erreur médicale esalami balati nga dra ya pembe nzoka moto alaki derrière makambo nyonso wana ezalaki Jacques Dina Banza keba nayebisi yo
keba nazoloba ondoko mona biso soko na porte ndako no na biso lokolo luki makambo komona okomona yango okomona sikoyo lokolo usa marabu soki magicien okomona yango ba association nyonso baza au courant makambo sali na yebisa ba tout na yebisio na ndenge ozo finga ba mama ba message nyonso na lobby na ba video nyonso na memi ni bango na l'accès bango ndenge ozo finga bato ozo banga ba mama te ozo mona kaka yo soki nani yo za nani babanga nzambe babanga yo mtu pamba yo ngana kendo banga yo mtu ko bomaka bato oko bomaka bana bato ba mama nyonso sambela bango bomi ba famille na bango oko sambwa na yebiso nga na ko sambwisa yo oyo yozo finga biso wana okomona na biyo hôpital quand c'est qu'on noté dans l'hôpital na oyate monteke na komi na ndako o sambwa photo na déjà pour na kutu na association déjà c'est ba tandi yango pona yebiso vérité ngana mto sakana te na yebisa ki okena banga kama makambo te nga pona famille na libota na ko bundela ba famille na bana na na bomoyi na nga na misala na madoza na ko bomaka bato ba famille bato o tiaka ba piège na banda kwa bato po bato ba kufra na ba famille bato yo zanani oko yoka naka na ba famille ya bato yo sambela ba famille na bango na ba futi na ba potoir po ba bomaka biso ezaka ngai te sa bato to yo sambeli musana ko bomaka bato yo zanani osambwa okosambwa na ebisio ngana mto osakana te soki na makofi tokobunda na ebisio na ebinde babundaka na banga mutu te parce que na ebi na za bonzambe na banga mutu moko nzambe si on tire ba piège partout ils ont matin le message aux autres sentir que non ils leur mont mabe et heureusement moi na nzamba zara toujours éveillé ils ont matin ba message yo zanani okoma ko kimanda kuna uti omoni ndako na wana moto bandoko kitaka kaka moto bandoko kitaka na ndako na tibana na nzambe bakozala libéré oko finga ka ba mama ba mama mususu balalaka te mais ils aiment ça na mama be osala ka batu oko finga ba mama ba journaliste oko finga mutu to oko finga yo zanani keba na ko finga ba mama biso to souffrale to memaka bana libumwa keba Jacques dina banza na ebisio keba ozo sala keba na zo ebisa yo oyeba ke mama soko le bika momoko na muki ntu nyonso ayo kakai association nyonso na lubaka mona yo oya ba français ba bi soko continue caméra ko ya liboso ya ndako na yo okomona on a vraiment caméra ko okomona nazala ba camarade ba journaliste na ebisa déjà bien avant keba ba journaliste na mino ba zero te bango te na ebisio nazala ba camarade ba journaliste okomona bango kala mingi te
donc là ça muta bakisi ndele pas za muta bakisi comme ça boko kangana boko bunda bien bien na bango. Quand na sonité oko finga ka batu yo zanani oyi ko sambela batu zo besa ba via batu apo bando finga batu ozanani yo kantinga na ko banga yo ba dénoncer quand pas ba serre na biso sambela ka bango kaka même kaka chose même chose likamu kaka moko wana olinga ko bima kaka na batu ba linga ka bango bima na yo te et pas ya frère Alimia ba dénoncer yo pas ba serre na biso wana oleki ofingi o faut moi avant que ça mon sena nzambe te mon sena nzambe azalaka na respect mon sena nzambe oya solo soki ba fingi abimaka na caméra te à répondre à ça la droit de réponse non à ça la remonter bon remarquer à moba na nzambe oya za abenga mon sena nzambe ya solo azana ko banga ya nzambe ya solo soko fingi au lobby n'importe quoi pour naïe tant que aïbe le côté à collecter à répondre à rebimater parce que ça na konundima ya nzambe donc aza mose na nzambe ya solo à collecter à kobimater à koloba répondre à ça la droit de réponse ndenge ya sala à kobimater à kotika na nzambe à sala na place naïe mais yé yo za mose na nzambe te combien de personnes yo moko na conscience na yo oyo ba loba ba dénoncer yo oyo répondre au sala droit de réponse banda ko compter na misaka maboko na yo nzamba sala ki yo ozana ngo 10 compter tant sous celui qui 10 au sala droit de réponse donc je la savement que non ozana o mosali na nzambe te oza mosali na nzambe ya cabinet o ya Kishasa ya toilette na ebisa yo oza mosali na nzambe te mosali na nzambe solo robimata répondre akotika ngo na maboko na nzambe mais yo oza ta na dignité moko te soki ba dénoncer yo na côté na caméra oko sa droit de réponse mama lando sambu yo sambu sanga yo yebinga na makamba lokuta salito bimisa batu nyonso yo répondaka bango osala droit de réponse et loko moko ya vérité ya solo eza wana te nyonso eza masonge mutu nyonso tosala droit de réponse batu oyo badénonce baloba vérité yo sikoyo oye korépondre na masonge sans le Saint-Esprit molimo na nzambe kute kima nango yo ezala nango kutu pa na yo te parce que oza mutu na nzambe te oza mwana na nzambe te otikala kozala ata mokolo moko na molimo na nzambe te kati na yo ndenge oza wana kozala mwana na nzambe babotamaka nango bandeko botiaka ngo na mutu kozala mwana na nzambe babotamaka na yango kozala mwana na satana mpe babotamaka na yango ndenge monsieur Jacques Dilabanza aza mwana na satana aza mwana na nzambe te ya botama bongo oyo aza mwana na nzambe abotamaka na yango kozala mwana na nzambe babotamaka nango yaza mwana na nzambe te otika na tango mokie racheter le temps yaka pa epai na nzambe tika masumu bwaka masumu na yo nzambe akobikisa yo c'est tout opo sesemona mutu nyonso na mokili etika kaka histoire asalaki boye abomaka bato boye asalaka boye asalaki boye tala sikoyo aye kofukamela nzambe yo kuta olingi wana te olikaka obomaka bato omelaka makila ya bato bainnocent na bafamille ya bato bakokotelaka bato soki mutu na famille asobela yo bomi ye yo kanti makambo nyonso osala bato bayebi yango te okoboma nga yo elobaka nzambe yango ko azalaka na ye te na mokili pardon lobaka nzambe asalaki likolo na saza te yo boma nga vraimen nga naza na makambo oyo ya kosala ya nzambe naza kutu na débit
na banda kosambela bandaka nazalaka na appel epai na nzambe te. Appel na nzambe ekosala manga na 2013. ezalaka mokolo moko nakendaka campagne bacampagne d'évangélisation tellement nalingaka yango makasi. Sere na biso moko alobi na ngai mama Landu campagne moko ezali kuna évangélisation bato bazokende nzambe alingi nga po ayebike nalingaka yango bapesi ngai papier natali yango ezalaki fo eza samedi nabongisi bana na ngai tokenda campagne. Tokomi kuna mosali na nzambe wana nga nayebi ete bato balaki telema ebele. Mosali na nzambe wana azoteya na loboko na épaule na ye ya droite azalaki colombe etelemaki awa pigeon oyo apembe misu kitoko. Pasteur azoteya nga misu nango ezofixe na colombe wana azotala nanga colombe. Donc esprit ya nzambe ezali kati na ye. Nazotala kaka colombe wana nazotala ye mbala moko pasteur aganga pa yazala na kombo na nga na bana tozalaki toyoki aganga alobi na ngai bima pa yo na kombo na nga bima pa yo ozali bandeko na sentir epai nazalaki na bimi. Esilaki bongo te na ye na ndako nasambeli nalali. Lia nasambeli nalali namona nasambeli nalali kaka napongi kaka nde nalali bongo namoni pasteur oyo nga nakendaki na campagne d'évangélisation wana oyo abelaki kombo na nga bima place batie yo kaka ye même pasteur wana oyo namonaki na colombe na épaule na ye ya droite aye asimbi nga nazalaki ya kolala alobi na nga mama Landu réveille toi ekomi ntango na yo kosalela nzambe okosalela nzambe. Wana atelemisi ngai na mbeto azoba wana na ndoto nalali naza kolala nazolota bongo azalaki ye moko te sikoyo bato bazalaki na ye groupe ya baintercesseuse bazosambela wana nga nalala nazomona bato bazosambela nga ye sikoyo pasteur atelemisi nga. Après nango nalamuki nabandi kosambela nafukami nabandi kosambela nabandi kosambela oyo eza makambo ya nzambe nyonso nakoloba yango te mpo oyo namona te nzambe ya malamu ntango na nga ekokaki fale salama na banda kosambela nzambe bandaka me nazalaka na appel epai na nzambe te eloko nde ekamusaka ngai yango wana ndenge na bande kosambela bongo nazokanisa ke appel yango nde yango wana kokosambela mpa nzambe nde bongo bandeko nzoka ezalaki bongo te na banda kosambela bandaka mpe kosambela mpe bato mpe bandaka nzoka ezalaki appel na nzambe te. Appel na nzambe ye nde nsima na 2013 oyo nzambe amonisaki nga eza kaka kati na nga nasalaki moke kutu nayebisa yango cousin na nga ekuta aseka na ndenge moko. Donc lokola wana eza makambo ya nzambe eza nango kaka ya nzambe nga na nzambe na nga. Mais après nango nasala 9 mois ya veillée de prière kaka na kati ya ndako kaka na kati ya ndako oyo 9 mois ya veillée de prière nabandaka kosambela banda minuit ti 4 heures du matin et réveil esonaka na 7 heures du matin fo nalamukanaki mosala pendant 9 mois nasala ngo
ekomaki na ntango moko nakoma mpe na mosala force nde mwana nalalaka mpe pongi te mosala kutu makasi courage wana bakolege na nga bango komelaka kaka bakafe ntango nyonso wana biso kutu boyebi ke nga nalalaka te kaka mpona kosambela namelaka ta mpe kafe te me naza na makasi koleka bino bandeko ekomaki na ntango moko nakokaki susu te na binzambe nazokoka susu te minuit à 4 heures ou soit nasukisaka ti 3 heures du matin wana nakomaki sikoyo mpona koma neti na bafin nakokaki susu te nazolela na binzambe nakoki susu te na bande kobanda prière minuit pardon na 3 heures du matin na 3 heures du matin natiki nalali nande kolala kaka mokie na ntongo nabongami na bana tobimi nazwi bana na nga tosambeli bana baki klase nga naki mosala kaka bongo na bande kosala kaka bongo message ya nzambe ekobima soki nazalaki makasi na prière te ndele nga na ndako oyo naza te na bana yango mpe moni ti lelo bazobundisanga na bapaster ya lokuta oyo bayebi nzambe te mais eza te yango moto ekokimisanga kosambela nzambe yango te eza yango te moto eketikisa ngai natika baveille de prière yango te oyo natika ogenie mpona bato yango te au contraire bazopesa ngai makasi bazopesa ngai makasi ya kosambela na bango bazokombattre ngai bazopesa ngai makasi ya kosambela puissance ya nzambe ezotondisa makati na ngai nzambe azotondisa kati na mafuta kati na ngai nakobanga ye te jamais nakobanga bango te ata baye po basala nga mabe nzambe akozala toujours na elongo na kombo na Yesu Masiya bana na nzambe natiki bino na kombo na Yesu Masiya oyo nyonso kolanda émission oyo bozala mayele bokeba kokotisa bapasteur na bandako na bino te bokeba bokotisaka bango na bandako te tala oyo esalemi kati na ngai te tozali ebele azosala yango makambo pasteur Jacques Ndebanza azosala toza bamama ebele mpona nini kaka tolingi Yesu Masiya ye alingi okotisa biso na misala na ya mabe toboyi yango sikoyo azobundisaka biso oyo deja ayebi eza aponama na ye epai na nzambe mpo oyo olingi obebisa vi na ye mpona nini yosimba te ekosimba te ekosimba nango te ekosimba ata moke te nzambe abatela bino aprotege bino bafamille na bino ntango nyonso bobosana kosambela te afana kobima oke mosala sambela zwa bana na yo ndeko na mobali na yo bosambela botika vi na bino na maboko na nzambe kokende na bana na classe kokende na bino na mosala botika na maboko na nzambe prière eza protection monene epai na nzambe nzambe ando koprotege bino bokei bokozonga mpe biesa na bato mosusu babimaka bazongaka te bamessage soki bozo kosambela mingi boyembaka banzembo ya nzambe nzembo ya nzambe soki nanu saint esprit kiti kati na yo te soki oza na louange ntango nyonso na ndako na yo molimo na nzambe mpesi nde kokitela yo yango bato bayebaka te sengaka molimo na nzambe ozosambela bi nzambe nga naza na posa saint esprit kitela nga naza na posa molimo na nzambe parlaka kati na nga sengaka yango mpo nga nasenga nyonso epai na nzambe nga nasenga yango ezalaka mokolo moko nakendaka na église ya catholique kala fozala bane 93 boye 93 à 92 ezalaka baséminaire moko boye esalamaka na bacatholike wana na njeli na quartier 4 quartier 10 boye nakei grande sœur na ngai alobi na ngai lokola yo ozovoyage ozokende poto tala séminaire eza awa
eza yaka tosala yango na yo bandeko nakendaki séminaire wana nakendaki place ya liboso molimo na nzambe ekitelaka nga na katolike bomonaka na bino katolike wana kaka katolike me ngako saint esprit ekitelanga na katolike ekitelanga bagroupe de prière te mpo nazalaki moto ya bagroupe de prière lere ebimaka sika mais saint esprit ekitelanga na groupe de prière te lere nazomona groupe de prière bato bazoparle langue bazoprier me nzambe nga mokoni na koparle langue tala bato omona moko kutu atanga na éclase te me soki azotangela yo bible epeso na posa ya kosambela sikoyo nga saint esprit ekitelanga na katolike ekitelanga na groupe de prière te nakende na landa séminaire wana sango azoloba oh mon dieu molimo na nzambe eza kati na bino bozala concentré ndeko tala nzambe amalamu nga nazalaki na coin ya ban oyo azalaki na gauche na nga molimo na nzambe kitela ye abanda koparle langue ndeko pa nga nazalaki nazokolela nabi nzambe oyo aza na gauche na nga azoparle langue bongo pourkua ngai te ndeko nalela na bandi kolela nabi nzambe nga mpe nalingi na parle langue nalingi po nga mpe na bando parle langue bandeko na banda kolela nazolela lokola mwana moke nabi nzambe nga nalingi mpe na parle langue oyo aza pembeni na ngai molimo na nzambe ekiteli pourkua ngai te nalingi molimo na nzambe ekitelanga nzambe ayokaki atalaki motema na nga atalaki kolela na ngai te atalaki na kati atelemaki mino oyo azomakamba solo ndeko miniti esalamaki te namona mutu asimbanga na loboko ya droite atianga boye lea kaka tienga asimbinga kaka alekisi saint esprit kiti kati na nga saint esprit kitelanga na katolike me nasambelanga na katolike te ezalaka kaka mokolo wana akendaka kaka mpona séminaire mpona azovoyage na so ya poto nasambelaka na katolike te me molimo na nzambe saint esprit kitelanga na katolike nabosanaka yango te nabandi koloba ndeko na nga amemaki ngai asambelaka kuna me molimo na nzambe ekitelaka ye te lelo tobima binanga me omonaki nini omonaki nini ngai o yo otuna ngo omonaki nini yo osambelaka kaka banda kala bongo sikoyo nzambe alobaka na yo te eloko moko te akitelaka yo te donc koya koseka kaka namoni moto ya asimbi nga namoni vraimen namoni moto asimbi nga na loboko moko molimo na nzambe ekiteli nga ezalaki molimo na nzambe saint esprit ekitelanga na katolike nazalaki moto ya groupe de prière ekitelanga na groupe de prière te baparent nanga balaki bato ya protestante me kitelanga mpe kuna te me kitelanga nde na katolike moni sikoyo donc moto oyo abandaki kokamba biso azalaki moto moko ya nzambe ata bakatolike yamaka mabe donc totombaki na sango oyo ya malamu oyo ya bonzambe po ya mabe bazalaka mpe ya bonzambe mpe baza donc nasukisi mingi ya koloba eza susu te oyo ayoki nga akanga moke oyo nzambe akobeta na matoi kati na ye ayeba ndenge akosalela yango azwa mayele ndenge biso tokomi kosufrir parce que tolingi nzambe parce que tozosalela nzambe me nga nakobanga na muta mokili te nakobanga na nga bango te bamata bakita nakobanga te nzambe abatela bino azala na bino elongo aprotege bino butu moi kobima na bino na ndako bobanga te bavirus oyo eza mpona bana na nzambe te soki oza mwana nzambe obanga na yango te nga nazomona ngo ndengwa na ndengwa naza na nga na kobanga te
ni chaud ni froid donc nazomona kaka toza na biso normal na kati ya ndako. Soki molimo na nzambe elobi na yo bima na ndako na bana beta tour ndeko kobanga te bima beta tour. Soki Saint Esprit elobi na yo te kobima te. Nazoloba na bandeko na nga bana na nzambe parce que nzambe azoloba na moment oyo toza nzambe azoloba mingi. Nzambe azoloba mingi. Virus wana eza mpona bana na nzambe te. Oyo ozomona bazozala panike wana bayebi nzambe te. Nga na wuti na hôpital nazalaki na bango te. Nabimi nazwi yango te parce que mutu na nga ezalaki na bavirus wana te. Bapense na nga ezalaki na yango kutu te. Nazalaki na yango te. Ezalaki na bavirus te. Bapense na nga ezalaki nde epai na nzambe na prière ke nabima hôpital. Soki oza mwana nzambe akoyebisa yo akoparle kati na yo. Soko nzamba parle bima na bana beta tour na bana bazwa mopepe bima ndeko kobanga te sala. Soki nzambe alobi na yo te kobima te. Po piège eza partout mpona bana nzambe. Surtout kaka magasin wana. Magasin wana mardi mais oyo nzambe amonisaki nga etikali kaka nga na motema. Nabimi hôpital lundi mardi nakesala bacourse. Fulu ya bato ezalaki na magasin wana mais oyo eloko moko esalamaki wana nzambe amonisaki nga. Mais eza mpona bana na nzambe te. Eza mpona bato bayebi nzambe te. Biso bana nzambe tokobangela yango te. Soki nzambe alobi bima bima. Soki nzambe alobi eloko te nakozala toujours akoloba. Na kombo na Yesu Masiya natiki bino bozala kimia na kombo na Yesu Masiya tosukisi wana mbala nsima. Merci beaucoup. Au revoir.